Nzambe alobaki maloba oyo nyonso boye: ngai nazali Yawe Nzambe na yo. Ezali ngai nde moto nabimisaki yo na Egypte, esika ozalaki na bowumbu. Kokumisa banzambe mosusu te bobele ngai. Kosala ekeko moko te mpona kokumisa yango. Ezala ata eloko nini oyo ekokani na bikelamu oyo ezali na likolo, awa na se to na mai oyo ezali na se ya mabele. Kofukamela banzambe ya ndenge wana te, mpe kokumisa yango te, pamba te ngai Yawe Nzambe na yo nazali Nzambe moko ya zuwa. Bato oyo bayinaka ngai napesaka bango etumbu na bana na bango, bakoko na bango, mpe na bana ya bakoko na bango. Kasi bato oyo balingaka ngai mpe batosaka mibeko na ngai, nasalaka bango bolamu na bana na bango nyonso oyo bayaka nsima. Kotanga kombo na ngai Yawe Nzambe na yo na makambo ya pamba te. Po ngai Yawe napesaka etumbu na moto nyonso oyo azali kotanga kombo na ngai na makambo ya pamba. Kanisa ngai na mokolo ya kopema, komisa yango mokolo ya bosantu. Sala misala na yo nyonso na kati ya mikolo motoba. Kasi mokolo ya sambo ezali mokolo ya kopema ya ngai Yawe Nzambe na yo. Mokolo yango okosala mosala moko te, ezala yo moko, ezala bana na yo ya mibali to ya basi, ezala bawumbu na yo, ezala banyama na yo, ezala bapaya oyo baye kofanda epai na yo. Pamba te na kati ya mikolo motoba nasalaki likolo na se, ebale mpe biloko nyonso ezali na kati. Bongo na mokolo ya sambo napemaki. Yango wana ngai Yawe nabemisa mokolo ya kopema mpe nakomisa yango mokolo ya bosantu. Tosa tata na mama na yo ozala na bomoi molai na mboka oyo ngai Yawe Nzambe na yo napesi yo. Koboma moto te, kosala ekobo te, koyiba te, kokosela moninga makambo te, kolula eloko ya moninga te, ezala ndako na ye, mwasi na ye, mosali na ye ya mobali to ya mwasi, ezala ngombe to punda na ye, ezala ata nini. Nakomba tata mwana na Mungu sana. Amen. Kusileki deja kutanga kandani pale. Yambala oyo tokasusu kandani pale. Donc mwana mzungu asema na bandeko tozwaki leta ya kuma. Totala kina Psalm 119 30 à 31. Dès tozwaki libero na mukanda ya Exode 20 et 1 à 17. Na munga oyo tozwa mukanda ya Amos 3 nzela moka 7. Amos chapitre 3 verset 7. Nde soki tolongwe kuna tokozwa na 1 Roi chapitre 17 verset 2 à 15. Nazori lisusu Amos chapitre 3 verset 7. Nde tozwi na 1 Roi chapitre 17 verset 2 à 15.
Soki tambo ekangi, nani akoki kobanga te? Soki nkolo Yawe alobi, nani akoki koboya kosakola maloba yango? Pamba te nkolo Yawe asalaka eloko moko te, soki nanu ayebisi yango na baprofete na ye te. Toleki na 1 Roi chapitre 17, verset 2 à 5. Kuna ekale ezali mwa mokemo mai, lokola mozali na neti pamba te eza na lingala po biso tokokomprendre biso amena kolongola kaka moke. 1 Roi 17 okozwa na verset 2 ti na 15. Bongo Yawe alobi na Eliya boye, longwa awa, kende na epai moi edimaka, kobombama pembeni ya mai ya Keriti oyo ezali na ngambo ya Jordani. Okozwa mai ya komela kuna, pe napesi mitindo na bandeke ya nganga ememela kayo biloko ya kolia. Eliya alandaki maloba Yawe alobaki na ye, pe akendeki kofanda pembeni ya mai ya Keriti. Bandeke ya nganga ezalaki komemela ye mapa na nyama na tongo pe na pokwa, pe azalaki komela mai wana. Kasi nsima ya mwa mikolo, mai yango ekawukaki, po mbula ezalaki konoka lisusu te na mboka. Bongo Yawe alobi na Eliya boye, sima nzela kende na ville ya Sarepta na mabele ya Sidon, pe fanda kuna. Napesi mitindo na mwasi moko akufela mobali, apesaka yo biloko ya kolia. Eliya asili nzela pe akei na Sarepta. Tango akomi na esika bakotelaka na ville, amoni mwasi moko akufela mobali azali kolokota komi. Abengi ye pe alobi na ye, mama, soki olingi, kende kozwela ngai mai na eluku na mela. Tango akei kokamatela ye yango, Eliya abengi ye lisusu pe alobi na ye, mama, soki olingi, yela ngai pe mwa ndambo ya lipa. Mwasi yango azongisi, nakati seleka na kombo ya Yawe ya bomoi, Nzambe na yo, nazali na lipa te, natikali kaka na mwa ndambo ya farine na sani, pe na mwa ndambo ya mafuta na molangi. Na ye awa kolokota bakoni mpo nakende kolamba biloko oyo etikali, mpo na ngai pe mwana na ngai. Tango tokosilisa yango, tokozela se liwa. Pe Eliya alobi na ye, kobanga te, kende pesa ndenge olobi. Kasi liboso salela ngai ndoki mwa lipa pe yela ngai yango. Si masala mpo na yo na mwana na yo.
na mulangi ti mokolo Yawe akonokisa mbula. Mwasi yango akei mpe asali ndenge Eliya alobaki na ye. Mikolo mingi mwasi wana na mwana na ye na mpe Eliya bazalaki na biloko ya kolia. To continue kwa wiki na 16 farine ezalaki kosila te na sani mpe mafuta ezalaki kosila te na molangi ndenge Yawe alobelaki na monoko ya Eliya. Tout ce qui s'appelle vraiment un peu de sang, tout na kombo ya tata na santo. Papa Simon Mbongo Kiamai. Papa Simon Mbongo Kiamai. Papa Simon Mbongo Kiamai. Papa, merci d'attendre le temps de nous donner. Ola musinga na mukona leloyo opesina pe makomo. Na mukolo pe na konani kwete na kotea bana na yo. Papa, na kuzosa merci papa te azar bana yo za pate. Nzambe na kai kasana mwasa masumu. Dire ya semena tamana ndena mukono. Papa ya solo yo ko na masumu te tano nzambe ya mawa. Na kati na tembe na yo na lekini bosetu kona kubalika na yo wewe bikisa ndimo na ndimo fanya kati na sika kwa pamba te ba ile kueleza Mungu la yeye na Mungu na kumba ile masani na yeye kwa taja ile ya Mungu. Papa na azabele na masumu nzambe na ngai ya Mungu na ngai na Mungu ngai kwa Mungu ngai bana na wewe kama Mungu ya yo papa sio Mungu yangu. Papa ya solo yo Mungu yangu te bana na wewe kwa ngai. Nzambe ya solo ni kwa Mungu ya chini sika kati ya tema na sio kwa kati ya siko kwa Mungu sana. Kinga na wewe papa sio Mungu yangu ya Mungu na sio ndege za Mungu na yo na Mungu tatamu na tatamu Mungu sana. Amen. Na kwa ya tatamu na pe tatamu Mungu sana. Ya solo ndege za na biso na bandaki na mukanda ya son oyo tobengi yango banzembo oyo tokotanga na Biblia ezali 150 nzembo na 150 nzembo oyo toyebi ete banzembo eyembamaka na bana ya Israele ntango babimaka na bolumbu na mokili ya Egypte. Ezalaka banzembo ebele kasi ayo tokomi kaka 150 nzembo. 150 nzembo oyo bapesa wana kwa roi David kwamba te roi David atakomaka mingi koleka. Ya solo na mokolo lelo oyo tozwi na Psalm 119 nzela moko kaka na 31 pardon. Ya solo bango bayembaka yango ndenge tiko tokoyembaka. Soki tozalaka na bango tokoyeba koyemba yango me biso totanga yango me ezalaka banzembo oyo eyembamaka ndenge biso balingaka koyembaka banzembo. Awa ya solo na Psalm oyo totangi ndenge balobi ete ezali na tina ya bato oyo bakosaka mibeko ya tata Nzambe. Ndenge ete awa balobi ete naponi libela nzela ya bosembo na mipesi mpo natosaka mibeko na yo nakangami na mitindo na yo na motema moko. Yawe koyokisa ngai soni te. Ezali mutu oyo aza kopesa position na ye epai ya tata Nzambe. Pamba te ndenge tolobaka ete Nzambe azali mobeko ezali Nzambe.
tosa mibeko na ye. Tokangama na mitindo na ye na motema na biso moko. Pamba te Nzambe soki oyokisi ye soni yeba oyokisa yo soni. Toyokisa basoni Nzambe na ndenge nini na makambo oyo tokosalaka. Tango tengana tozali kosala likambo ya mabe ya kokombama na miso ya Tata Nzambe tozali koyokisa Nzambe soni epamoli Satana. Pamba te Satana akosepelaka na mabe biso tokosalaka. Kasi Nzambe akosepelaka na yango te. Nzambe akosepelaka na bolamu oyo biso tokosalaka. Bolamu biso tokosalaka Satana akosepelaka na yango te. Yango ndenge awa balobi ete tokangama kaka na mitindo oyo Tata Nzambe azali kopesa biso na motema na biso motumba. Totosa mibeko ya Tata Nzambe. Emibeko yango yango azali kopesa biso motu moyo. Soko totali mibeko yango ekotalamela biso ntango nyonso nde tozwi yango na mokanda ya Exode. Toleki na biso na mokanda ya Exode. Ya solo toyebi ete tina nini biso bakimbanise bakotanga na biso mibeko ntango nyonso tu. Biso tolobi ete tozali libota ya Yawe to libota ya bule. Ya solo toyebi ete mibeko oyo ava epesamela biso epesamaka mpe na bana ya Israele ntango babimaka na mboka bolungu na Egypte, na mokili ya Egypte. Soki totali na mokili mobimba apara bana Israele bazwaka mibeko oyo biso kalingasi ya kotala na mibeko oyo na mangomba sisa na mokili. Papa na ngeni akuti maloba totanga mibeko pamba te ntango tozali kotanga yango moko na moko azali koyeba deja esika nini ye akweisamaka po ete akoka kotika. Avant nakotana na mokanda ya mibeko nakotuna keso mpe tokomituna biso nyonso. Mpona nini nayaka kosambelaka to mpona nini nayaka eglize? Tina nini nga nayaka chaque dimanche eglize to yo yaka chaque dimanche eglize? Soki totali yango na mokanda ya bomoi balobi ete eza mokolo ya kopema. Mingi mpe ntango oyo bavandi mwana bandako bayebeke nasali presque de lundi à vendredi soki samedi lelo ezali mokolo ya kopema afai na ndako oyo eza mokolo ya kopema. Kasi nga na yo tobengi yango mokolo ya kopema me na molimo Nzambe alekisi biso yango likambo oyo ya ndenge mosusu. Ezali mokolo ya kopema mpona biso bato me mokolo ya kopema ye Tata Nzambe apemaki me apesi yango mobimba epai na biso tokumisa ye. Ntango tozali kolia na ndako ya Nzambe ebongi tosalaka na esengo. Pamba te Tata Nzambe apataki biso soki totali kobanda mobu oyo tobandi ti lelo tokoma na 6e mois tokomi katikati ya année. Mingi basalaki malamu liboso ya Tata Nzambe batambolaka na bosembo liboso ya Tata Nzambe kasi bazali lisusu na mokili oyo te. Ngai bato ya masumu Tata Nzambe azali kobatela biso. Tokoyaka na kati na ndako ya Nzambe po ete toyoka liloba ya Tata Nzambe, totambola ndenge Nzambe azali kotinda biso. Ndenge balobaka kondima ezali misala eza kondima ya kokufa. Misala mpe eza kondima eza ya kokufa. Kondima ya motu ekolelisamaka na koyoka mpe kobomba. Ote munganga kotala yo mwana
okobika te maladi na kaka basuka na kokoma yo ndenge moko mpe biso bolingo mibeko misala yango nyonso eza na exode papa ndenge na ebete tozala bana bolingo tozala bana mibeko totosa mibeko tozala bana misala tosala misala na ye nyonso misala soko totosi yango te maladi na biso ekosila te mikolo na mikolo bazali kotangela biso mibeko ezali kaka bolamu ya ngana yo po ete tobikisama ya solo lelo yo na mibeko na kozwa na 6e commandement kuna balobi ete kasi bato oyo balingaka ngai mpe batosaka mibeko na ngai nasalaka bango bolamu na bana na bango nyonso oyo bayaka nsima botosi bato oyo bakotosaka mibeko ya tata nzambe nzambe akosalaka bango bolamu bolamu yango ebandi na yo ekei na bana na yo ekei na bakoko ekei na bakoti ezali kokontinue yango tomonaka na mokili quelque soit place eza na mokili me bato so bamonaka place yango kopamba te bapamba mapa ya tata nzambe lelo oyo biso bapesi biso mikanda ya mibeko po ete tosalaka reference ya etamboli na biso soki ngai nakotambolaka na lokuta ekomi natika pamba te lokuta ekomema ngai na kufa soki ngai nakobomaka malamu natika pamba te kokoma ekomema ngai na kufa na kokende lifelo soko ngai nazali moto ekoko fo natika pamba te ekoko ekomema ngai na lifelo soko nazali moto asongisongi moto makati na lokuta nyonso tomani kozangisa ngai lola tokotanga bamibeko ezali kaka bolamu na biso po ete totosa mokola suka tomona bokonzi oyo ya likolo tata nzambe alakisi biso pamba te ezali esengo ezali na suka te ma oyo eza na mokili ekolekaka nango bisengo ya mokili ekolekaka mokili ekotikalaka bisengo mokili ekolekaka toyebi baoyo babanda ambiance na mokili oyo lelo baza lisusu te kuna epai bazali toyebi te ndenge nini bazali te ngana tozokofika na mokili oyo ebonge tokomisa milimo na biso tokomisa bomoi na biso pamba te kokola suka tomona nkembo ya nzambe toleki na biso na Amos kuna na mokanda ya Amos alobi na biso ete soki ntango egangi nani akoki kobanga te soki nkolo yawe alobi nani akoki koboya kosakola maloba yango pamba te nkolo yawe asalaka eloko moko te soki nanu ayebisi yango na baprofete na ye te ndenge nzembo azoteka yebaka nzambe akosala likambo te saka yebisa bato na ye likambo esala na mokili te sake nzambe ayebisa bato na ye to bana na ye ya solo tozali komona mayeba azali koleka na se ya ntango ndenge na motali koloba ngana yo tozali na privilege pamba te makambo nyonso ezosalama na mokili biso nzambe na biso mpasi moki baokyanga esayesaki biso tolandi na makonde nini basi ezali kolia na mokili mebomi bomi nini bozala makasi na makonde nini kimbangisi tata mama oyo
eyinde biso ndeko tokobaka pasi mokimoliba epe okimeleza yote outa na Afrika ya awa pasi coronavirus ezali ondo moso okokende na Afrika nzala bebidena ndenge na ndenge maladi toyebi na likoto litoma liso asengi komona mawa bamorge kamani bamodela asali greve bazofuta mate sikoye pembe tokotia wapi bamuta ya kusalama kote bakobakende kaka kokundendende mikolo na mikolo bato bazali kokufa ebele kasi biso papa eseki tosala makasi na mabondeli mutu azali kotambola na lolenge nzambe azali kosenga makambo oyo akoyokelamo mosika akomonamo mosika kasi kokomela ebele ya solo mpona kokende mwa mbangu natanaki na histoire oyo ya profete Elia ndenge nalobaki kotanga ezalaki molai kwenda kolingola kaka na mokuse kuna bazali koyebisa biso makambo oyo profete Elia amonaki ya solo toyebi ete Elia azalaki parmi baprofete na Jerusalem parmi bapremier profete na Yerusalem kuna ya solo nde profete Elia nzambe alobelaki kwamba tena jean na katikati soki tokoyene baleli tokolanda histoire yango bien nzambe nde ayebisaki profete Elia ete mikolo ezali koya mbula ekobeta lisusu te pasi kozala na mokili nzala ekokota kasi atiki profete Elia ayite akende na mboka oyo ya Kerite kuna nde epai ya pembeni ya mai kuna epai ya kozwa mai ya komela pamba te seke koya mai kozala te na mokili nde profete Elia akendaka na mboka ya Kerite kuna nde epai akendaki kovanda nde bandeke banda koyela ye biloko ya kolia epe mai kasi ekomaki na mwa mbongo moke mai mpe na mboka yango esindaka to na mokili yango esindaki nde nzambe ayebisaki na profete Elia ete alongwa kuna akende na mboka oyo ya Serat kuna nde akokutana na mama moko ya vere mpe akufila mobali nde ye motu akobanda kosunga ye akopesa biloko ya kolia mpe akopesa ye ya komela ya solo toyebi histoire yango bien nyakata chapitre oyo esitaka biso balebele awa kuna nde ntango mama oyo akomaki akutaki na profete Elia pamba te mama oyo adimaki akende kolonga makoni na ye po asala mapa alamba mapa na ye po alia ye na bana atikalaki na farine moko moke epe na mafuta moko moke amonaki ete ndenge nzala ekoti nakende nakuka bakoni komosana asala biloko oyo tolia ngai na mwana na ngai so biloko esili tokotalela lobi nini koya kokendakendeki bakuka bakoni na ye akutami na profete Elia nde profete Elia alobi na ye mama pesanga mai ya komela yelanga mai ya komela mama ntango alingakenda pakezwa mai profete Elia alobi na ye sainganga mwa lipambangu kotelefone ya na nzala makasi mama wana kondima ezalaki kati na ye atali kamba tazalaki verite alobi papa naza na farine te mpona saelo lipa naza mpe na mafuta te oyo tola kosala nalandela yo kotela ya kotikilo biloko pamba te naza na biloko moko ya mokie oyo eza kaka mesili ya ngai na mwana na ngai yango na bimina na buka bakoli kote na kolamba farine nasala mapa nga na mwana patolia lelo soki lelo esili nayebi elobi nini koyena biso profete Elia alobi na ye kende kosala ndenge ngai nayebisi yo liboso sala nanu ya ngai nsima nango okolamba mpona yo na mwana na yo antuka tata mama kimbangise elikama boyese okutani na ngai kimbangise mama kimbangise tokobeta mabaku mabe pamba te naza leloko te okutana na mutu moko kaka boye oyo yebi te alobi ke pesa ngai eloko ya kolia
farina ye esilaka te, mafuta na ye pe esilaka te, ti mokolo nzala esilaka na mboka wana yazalaki toujours na biloko ya kolia. Ya solo mateya epesamaka mpona nga na yo po ete tobongisa ndenge tozalaka na mokili oyo, ndenge nzambe alobaka temo ya moto ezali nzambe, temo ya nzambe ezali motu. Mingi tobengami bana papa Simoki Mbango, tolobaka yango nga naza mokonani papa banda baloba so osala ngai kolotela mokili osala na ngai te. Oui, eza ndenge wana totosaka mibeko na ye, tosalaka misala na ye. Papa azali kosenga biso totonga Yerusalemi. Ntango tokomi na ntango ya botongi, mingi tozali tokakolaka. Papa mutalo te, papa te, papa mpe nini te, bakonzi mpe leki nini, bikate na mpe leki nini, kasi papa mutalo na ye nini. Balobi bolingo te bolisala. Papa lobi ete totonga Yerusalemi, soki totongi Yerusalemi nde tozwi mapamboli. Ntango oyo ngana tokomi na ntango ya botongi, tokabela nzambe, tokabela bato ya mokili. Mama te moto ya mokili azali temo ya nzambe. Mama mpe bakabelaki profete Eli apambamaki. Biso lelo tozali papa Simoki Mbango, moto esalaka mawa, papa azali kosenga. Me biso tozali na moko tokosa topesa, toboni na biso. Tozali kosala baproje na biso ya mokili. Oui, eza bien tosala baproje ya mokili. Me lelo na soki okufi, ekotikala epai ya nzambe korendre compte nini? Ya solo ntango oyo papa alobi ete totonga Yerusalemi, totalaka nzambe azopromete biso. Nzambe akosala likambo ayebisaka bana na ye. Abiso totongi Yerusalemi, tokosepela pasi na biso esili, tozala na kondima ya mama mpe vana ndimaki. Papa te profete Eli ayebisi ye kaka ke soki osali papa opesi ngai ya komela, opesi ngai farine kosila te, mafuta nope kosila te, mama wana ya ve biloko nepe esilaka te, ti ntango pasi esilaka na mokili. Ngana papa soki totonga Yerusalemi, tokabela nzambe. Soki totongi Yerusalemi nde tosepeli. Ya solo toyebi ete lingomba oyo ndenge tolobaka yango papa Simoki Mbango. Ntango mindele batunaki ete yo likosala ya lingomba kozala mbongo wapi, alobaki ete mbongo na ye ezali ba ezali ngai na yo, ngai na yo, ezali bato bazali bana bazokoyawaya te, ezali ngai na yo moto kotonga Yerusalemi ya sika oyo tozali kotonga. Tozala bana kotosi makambo oyo papa azali koloba na biso, toyoka mpe tomettre mwa pratique, totika négligence. Négligence yango nde bana ya Israele bakufaka bango nyonso na désert likolo konéglige liloba ya nzambe à travers Moïse. Moïse akoloba bobango ntango bakei basali ya bango, Moïse akoloba ngo bakei bakontradire. Totosa maye oyo nzambe na biso azali koloba na biso po ete mokolo ya suka tobikisama ndenge bakobanda koloba yango te. Ntango biso osali malamu, tozali kopambola libota na biso na mokanda ya Exode elobi yango po ete kosala malamu. Nzambe akopambola ye génération ya génération, tozokontineke eza na suka, génération ya génération eza kopambama. Lelo ngana yo tokutani awa mpona ye tokutana paseke bamama na biso bapapa na biso balakana nzela papa Simoki Mbango basisakiaka bamonaka pasi na ntina likambo oyo. Nzambe afutaka moto na maboko te, omona mbongo yango afutaka biso mokolo ya suka. Soki lelo tokumisaka bapole litombe na bango ezali pamba te grâce na bango yango lelo biso eza na kati ya likomba oyo batambolaka na ndenge ya bosembo.
Bika mzorwa kuna mama watoto boso mazuru. Dia kwetu panu utufanya ile Mungu wetu. Utunoro kwa mfuka zetu boso tunoro kwa mama kutufikia. Kututwala ni kutungu asukana mkambi kalikea mfumo yengolo yopendo yamfuyavu mukungwase ye mwana pekera. Amen. Nasema kwa Amen.
Merci beaucoup de voir la mission de la Calicie de Yoki m'a communiqué. Les 3 juillet, on déclaré le mariage. Communiqué malgré l'arrêt, mais nous sommes toujours à l'Ikanda, sans annulé, compte tenu mais si on a ce mariage. Les 3 juillet, nous sommes tous à 17 ans. Na materi toyoki mama diakonese ni matei biso tata mama alikambo kama kutaganda utoya basala nini awa sungala yoyebe loko otoya basala awa nyonso bateya biso nikolo bakisi to maîtriser ya tuzali na maîtrise ya makambo nyonso ezali kolobana biso mikolo mateya ndenge na ndenge ya bakata mama mokili ekomi mabe mokili ekomi na position ya mabe mokili ekomi na position oyo ngala yo fo kozala makasi na mabondeli tokoki liso kozala te na bolingo na mabondeli bangonga ya mabondeli oyo bapesa biso tata mama yango nde ekoka kosimba biso mama atei biso akoki na ye na badetai toyebi na badetai nyonso ndenge epesambeli biso libeko de la consultation ya moto ya tata mama biyino bazali kopesa biso libeko kolingo misala na lisolo na ye ya teli toyoki nzambe azangaka kosala likambo te sanke ayebisa biso avertire biso mama oyo mwa ndako azalaki na yango akakolaki na ndako ya nzambe na ndako na ye biloko esilaki lisusu te tokanisa teke tomona papa oti na kamba ye na ndako oyo aye kosengelo te kaka bato tomona bakombeli na biso bango wana nde nzambe abonga makati na bango baleso bazali kopesa biso tata mama toyebi eloko toyaka kosala bako toyeba komaîtrise yango mpona biso ezala simple te simplicité kote kokanga kutu na kanisi kimbalise wana ezalaka lokola te wana biso ti lelo nyonso nano oyebi kaka likusio wana te tata mama eza pasi biso spécialité na biso surtout ezali wana oyebi kopesa oyebi kolakisa kaka baninga ke soki na yambio antuka na yambio me toyebaki nzambe akotaka kaka kati na bato tosala oyo bazali koteya biso po tokoka kobika na maloba ya papa azali kotelemela sije moko semaine oyo euti koleka semaine presque mobimba kobotama lisusu okoma lokola mwana moke to mpe jeunesse nzambe azali kobelela papa azali koloba kobotama lisusu ya sika neti millionnaire ndenge ye akanisaki te akota lisusu na libuma mama botama te papa azoloba tochange antime na biso ntango ekomi mabe yango nde ezali kobotama ya sika tozala bagene papa diakenda bakisi alobe na lingomba oyo vie azalaka te biso nyonso bagene oyo asalaka mosala ya nzambe na solo na makasi na ye nyonso azali jeune tata mama tozala bagene po bagene bango ndenge bazalaka pembeni ya nzambe ekolo yesu alingaki bana mikie bazala pembeni na ye ezalaki ndakisa oyo azali kopesa esprit na biso ezala lokola ya bana oyo bazala bango na likambo te epai ya tata nzambe papa patisi alobi mingi balobaka na lingombo na biso tolobaka makambo te papa alobaka leloko te bapaster balobaka leloko te papa alobi ye soki akebisa yo makambo ya yo seka songi te yo nde foloba makambo oyo yo ozaka yango epai ya bapaster to epai na ye asali libobeli wana obikisani bato mingi tozana baproblème tolingaka koloba te tolingaka kosesoigne te tovandi kaka na